Bonsoir, bonsoir. Botaba Nzambe, Bazolanda biso partout où vous êtes. Shalom, shalom. Nzambe apambola bino pona pokwa lelo. Toza awa na émission na biso ya femme de distinction. Émission na biso nde toyebisaki bino ke ezobanda à partir ya 20h. Les répétés. Bonsoir tout le monde. Je me présente, c'est moi Maman Morena. Je suis avec Maman Grace et nous sommes là pour continuer la thème de la forme de distinction. Et na pokwa lelo tobele misusu pour continuer kaka na oto wande koloba mardi passé. Nous avons à tout le monde. Je sais que vous avez béni biso nyonso parce que pour lelo eza pona biso bana na Nzambe. Na côté samaloba pa ma grâce avant tout banda, je pense tous à moi tant que il y a prière tout le monde est là, mais avant beaucoup de la prière na ngi ma grâce alors ba pesa bato nyonso bazolanda biso mbote mpona tokota tobanda séance na biso ya lelo. Merci, Maman Morena, que Dieu te bénisse. Bonsoir, bonsoir, bonsoir les amoureux de Dieu, bonsoir la famille, bozolanda biso à l'autre côté, yo pe muto liboso, oyo kote ozolanda biso déjà, nzamba pambola yo esika okomi, c'est la prophétesse Gracia, tous ensemble, na kati ya bato na biso comme tous les mardis, otoyebi rendez-vous na biso, ya ba femme de distinction, toza wana yo mutokoti partager déjà, éviter bandeko nyonso, bisika oyo ozali aimer kende pe ko partager sala commentaire et ça là vraiment bien. Toza wana poto partager penser oyo kolo atie biso en cœur na kati ya mission ya femme de distinction. Toyebi que nous sommes là, rendez-vous. Les abonnés bino nyonso, banda déjà ko cliquer, banda déjà ko s'abonner, banda déjà ko éviter bande ko misusu yebisa bango makamba ngwe bandi. Et bandi vraiment bon, na nyonso Bible le bien c'est toi associé Nzambe. C'est pour cela nous allons fermer nos yeux, nous allons prier. Tobondeli elongo na bino bolanda biso, bino biso tozawa. Nous prions pour notre petit temps, on a beaucoup Nzambe. Au sein de le Saint-Esprit, azala na kati na biso, akamba biso de début jusqu'à la fin. Nous prions au nom de Jésus. Seigneur, nous te bénissons parce que tu es Dieu. Seigneur, merci parce que c'est ta première opportunité que nous soyons là. C'était pas un rendez-vous, il y a pas mourir à Jésus. Il y a un autre merci. Dis de l'oser, il y a une pour cette chose. Mati kichitiveta dobini balemi statue za katina biso. Kolo tikita oyo ezala nyonso pour ta gloire, présence na yo ekamba biso depuis jusqu'à la fin. Na kati ya mission mondiale ya ba femme de distinction, tosengi ta présence, tosengi molimo na yo akamba biso au début jusqu'à la fin. Yende azala le meilleur ami des commissaires kati na biso mosantu omisama kwetoza malamu tosengi kaka reine na yo tosengi mpe mitema ya bato nyonso baolanda biso na pokwa na lelo mpe ezela dispose po topartage oyo eza oracle na yo na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen. Nayebi ke boza wana vraiment boolanda biso nzamba bombola bino nyonso bozolanda biso tozo kolobela toujours na thème na biso tozo na grand thème na biso tozolobela qui je dois faire la femme de distinction pendant le confinement. Et le commune esengeli une femme de distinction à ça pendant tant que toza confiné au segelo sala nini le commune déjà au sala pour éviter moi badega bakamba mikeke oyo ezokomela biso et lelo tomemili bino sous thème na kati ya thème na grand thème na biso toza na sous thème toko aborder lelo vraiment
thème na biso sous-thème na biso tokoaborder lelo eza quelles sont les causes des conflits dans les familles, dans les couples, dans la chambre de toute la famille. Yango wana tokolobela lelo. Yo tozolanda biso tozala numéro na biso soki vraiment okozala intéressé obenga biso ocontribuer na likanisi moko opesa biso suggestion na yo ekosala biso bien. Numéro na biso eza 07 69 23 98 21 07 69 23 98 21. Soko bengi biso tokoyamba yo tokoyoka yo parce que tona posa contribution na bino otoana ndako mama papa ozana quelque chose obakisa ikola sous-thème na biso tokolobela lelo numéro eza wana benga biso vraiment tokoyamba yo tokoyoka yo toza wana mpona yango benga biso lelo mama na likambo tozolobela eza quelles sont les causes dans les conflits dans les familles. Na kati ya famille na biso pardon eza ba makambo oyo ezoleka na ba conflit ba désordre ba problème ebele tozomona ezokoarrive surtout na ntango toza vraiment confiné tozobima te toza bisika moko tozalaki mardi passé ke eza temps oyo tozoluka toyebana lisusu bien tozoluka susu toyebana oyeba moninga na yo oyeba mobali na oyeba mwasi na yo oyeba na yo oyeba bandeko baza pene na yo oyeba bango bien parce que tant tozalaka confiné te autant tozalaki confiné te ezalaki ntongo motu nyonso akobima na ye akende mosala misusu omona papa obima ntongo de 4h 5h baza so na ndako te mpo bazombaka omona ba 17h ba 18h aza fatigué aoliaka bango kalali ozoyeba vraiment papa vraiment bien te e bamisusu mpe pareil na bamama ntongo akobima ere akoya azwi bana ti akokotisa bana mwa baretard wana nyonso wana omona butu deja ekoki kolamba kolesa bana toyebanaka vraiment bien te eya na baproblème baconflit mosusu mpe koya tellement temps vraiment bofanda bosolola résoudre des problèmes ezalaka te tozokoaccumuler baproblème et c'est pour cela lelo tolance thème oyo po ensemble na bandeko oyo boza na ndako boolanda biso tomeka kosala partage parce que eza partage tomeka kosala partage toyekona na lisumu ya nzambe eloko na esengeli tosala eloko na esengeli toevite mpo baconflit ezala te badésordre ezala te na bacouple na biso na bafamille na biso yango moni topesi sous-thème na biso ya lelo eza quelles sont des causes dans les conflits quelles sont les causes dans les conflits dans les familles yango na tozolobela benga biso vraiment numéro 07 69 23 98 21. Mama Grâce, eloko ni okoloba pona thème oyo. Merci Morena. Maman eza bien. Nzamba lobela biso na bandenge belé. Tozolobela en général, ezaka pour le biso bana na nzambe te, mais pour toute la famille du monde. C'est vrai, balobeli biso pendant les confinements. Moi so aza na distinction et sengeli asala nini. Alors, toye kotala pe ale ya kozala na vie ya confinement tozovivre lelo toza na vie actuelle oyo tovivaka bandakala. Siko cause nini oyo eza base oyo eza comme origine oyo elukaka ba problème eya na kati ya ba foyer tout na kati ya bana parce que tant tozoloba foyer eza constitué ya famille ya mwasi ya mama ya papa ya bana aussi. Alors eza pe na bana ebele pe na kati ya ba famille baza vraiment heureux baza malamu te parce que comportement ya baboti esekala vraiment te na bana ezokende vraiment malamu te eza pe na ba foyer mosusu donc stabilité vraiment ezate harmonie ezate na libanda to na parents mosusu na ndako pe to na parents mosusu biso to vivaka yango na tozolinga to comprendre vraiment bazango origine source ya makambo oyo provokaka ba conflit na kati ya ba foyer na biso ezanini so tozongi dans les écritures
Na Proverbe chapitre 17, na premier verset. Balobi vaut mieux kozala tona lipa oyo ekauka na ndako eza na kimia ke na ndako eza na badispute, ndako eza na baproblème, ndako eza na baconflit, ndako eza na harmonie. Sikoyo il y a des fois nayokaka na basi mosusu to mpe na mibali mwasi akoki odeklare nde naza na kimia te, naza ere toyoka papa lobi oza ere te oliaka te oliaka te olataka te. Sikoyo yomba biloko yango tolinga toyeba po Salomon l'homme sage ye moto azoloba lobi fo mbina eza na ndako oyo lipa eza nango ekauka toza na biso na bere te toa na miliki te eloko te mais nous sommes heureux kende eza na ndako tozolia mosuni tozolia vianda bien mais kini eza te baproblème na baproblème yango tolinga toyeba bapapa nini eswaka bino bazango origine nango ya makambo yango eza nini bamama bino mpe moto boolanda biso toza na posa toyeba oyo eswaka bamama oyo etungisaka bino kozala na pere te parce que temps oyo yango nde ezoluka fo tose partage fo tofongwama peut-être makambo mosusu ebotela bino mbongo papa monaka ke oyo asalaka eza normal eza malamu nzoka nde etungisaka yo oyo mpo osala mpe papa bamona yango mabe bamona ndenge aloba te na façon nono ozalaka ta yango bobenga biso bopesa biso basuggestion to partage expérience ya parcours nango mpo toyebi mpe ke ya mode na bamama mpe babala va biso baza tozo baolanda biso toza mpe na bapapa tia mado à partir à Paris mama diatuka biso vraiment mokolo oyo azoconseille azolemba te koconseille biso tolingako mingi mama benga biso opesa biso so baconseil eloko nini esengeli tosala nzambe alola azanga te kopambolama yango koloba boye tobosana te toza na mopepe oyo ezobeta biso coronavirus toza na maladie moko vraiment ezobeta monde entier tout le monde sait nini ezose passe na miniti oyo kobosana te mama kosokola maboko soki obimi ndako kozala na mwa gel mpona kodesinfecte kolata bagan koporte bamasque pourquoi pas soki oza nango eza vraiment mpona koprotege yo mpe na bana na papa mpe na ndako ekozala bien mpona koevite vraiment maladi oyo eza mpona motu nyonso eza mpona motu nyonso eza te kaka yo biso lokola toza bana nzambe maladi wana ekozwa biso te kokozwa parce que même biso ezoma biso la chair est faible tokoki kotombe malade mais eloko moko kana oyebisa mwana nzambe ozolanda biso kobungisa elikya te même maladi wana ezwi nzoto na yo eza mpo eboma yo te eza mpo eboma yo te nzambe akopermete te okufa na covid-19 nzambe akopermete yango te parce que lela alobi akopermete te mabe moko ekomela biso nzambe vraimen pambola bino ezali kaka un petit conseil mpona tout le monde oyo ozolanda biso tobosana te tonéglige te torespecte vraiment ekosala biso bien ekoprotege biso na bafamille na biso bon tozokontinue na teme na biso bobenga biso numero na biso eza na kosepela vraiment bozala vraiment na rapidité kobenga mpo bato ebele bana na mposa babenga maintenant ezopermete te mpo en plus bato bandeko mosusu bazoloba ke ngai efalaki nabengi te mpo ndeko abengaki azoki temps ebele bozwa batemps vraiment ebele te batemps vraiment bozwa batemps ebele te bozwa batemps ebele te benga ata mwa 2 minutes kaka déjà je pense kozala bien mpona contribution na yo bobenga biso mpona tomeka koyeba lisuni na bino eza na kote nini tosala toujours rappel tel na biso tozolobela lelo quelle est la cause des conflits dans la famille ou dans nos familles zala vraiment attentif famille eza institution oyo nzambe ayebi na institution yango eza eloko eza sacré eza eloko oyo basakana nango te bazwaka yango à la légère te alors yo mama yo papa ozolanda biso na butu ya lelo ozala na souci ya famille na yo ozala na souci ya foyer na yo ezala toujours stable ezala toujours
en bonne forme, en bonne santé na nyonso, parce que la famille a l'amour, elle a toujours, la jeunesse mikolo nyonso c'est la photo bongisa yango, eza lokola fleur, photo arrosée yango. Alors yo mutu oza en posa famille na yo toujours, ezala bien, ezala en forme, benga biso, pesa biso, ba suggestion na yo, mama oyo eswaka yo, papa oyo etongisaka yo, lala. Tobengana, toza na posa vraiment toyoka bino, ekozala vraiment lipamboli ya makasi pona biso na pokwa na lelo. Yo mutu oza déjà l'autre côté, Nzambe vraiment apambola bino. Nzambe apambola bino vraiment. Bandeko bakoko mituna, pourquoi thème oyo? Pourquoi thème oyo? Thème oyo topesi thème yo pona kolakisa bato importance ya famille. Parce que Mama Grâce na yebisa yo na bandeko bazolanda biso ke eza na bato ebele bazo négliger ba famille. Lelo ba famille eza eperde ba valeur nango. Lelo ba famille ekomi mutu akomo préféré kutu azala na isolé, azala ye moko duki azala na kati ya famille. Nzoka famille eza institution moko o Nzambe asala tango azosala mokili na ye. Tango Nzambe akeli mokili asali biloko nyonso na suka tango Nzambe aye kofanda amonaki ke esengelaki asala mutu oyo aza na ressemblance na ye. Yango mona Bible ezoloba biso na nesi Yesu akeli mutu alobi ke esengeli nasala mutu oyo akozala lokola ngai. Etango Nzambe asali mutu lokola ye, amonaki mutu wana asalaki ezalaki malamu te azalaka ye moko. Esengelaki asalela ye mosungi moko azala pembeni na ye. Nzambe ayakokela Eve, tango asalaki Adam après ayakokela Eve, et tango asali Eve ayebisi bango bo se multiplier. Multipliez-vous et remplissez la terre. Na objectif ya kosala ya kotonga famille. C'est pour cela Bible ezoloba na biso ke famille eza première institution o Nzambe asala. Et Bible ezoloba na biso na Timothée, na 1 Timothée 5:8 na olinga totanga ngo bandeko na ngai po toyeba importance ya famille. Po ndeko azolanda biso lelo o négligeaka famille, o comprendre que famille est très important. Et yo pendeko oyo oyaka po bebisa ba famille bato o kabola ba famille bato o kota trouble na ba famille bato okeba parce que eza na malédiction moko etelemi liboso na yo. Moto oyo azopanza famille aza maudit. Faut faire beaucoup d'attention. Même obimisaka moto na munoko na yo, même oteyaka bato liloba Nzambe soki oza na makoki ya kopanza famille moko oza maudit na vie na yo. Totanga 1 Timothée 5:8 bandeko na bolanda biso vraiment botanga ngo ekosunga bino ekopambola bino. Moto nyonso akoyeba importance ya famille, ke famille ezoloka négligé te, eza institution moko ya kopanza kaka olalola moko oyo eza famille. Eza le mot sacré, voilà. Eza le mot sacré, basakanaka na famille te, basimba bapanzaka famille te. Totanga Timothée alobi na biso nini mama. Totangi loba na Nzambe. Amen. Si quelqu'un qui ne prend pas soin des siens, et en particulier de membres de sa famille proche, il n'est rien de la foi. Et il prie que n'est comme croyant. Amen. Mouto azokation en famille, n'était dit bien. Asa plus qu'un crédit, asa plus qu'un païen. Au moins mouto asa païen, mouto asa nanzambe te. Bible bi mouto azokation en famille n'était asa le lenge moko na mouto. Asa plus que le mouto wana o asa un crédit. Bien-aimé dans le Seigneur. Total alelo ba famille na biso. Pourquoi to panza ba famille na biso? Pour nini tozo détruire ba famille na biso? Et si comme moi sina mobali na bana na bango baza bien, yoko uta no ka wapo ya ko détruire famille wana. Yoko uta no so ka wapo ya kaka o séduire moi so no séduire mobali wana po olukila bango kaka séparation o panza famille wana. Mais est-ce que yo ozala béni? Est-ce que vie na yoko eko pambolama? Est-ce que yo ko construire famille ya yo moko vime ozala stable? Faut faire beaucoup d'attention. To néglige ta famille te. Famille est très important. Famille est loko moko est sacré. Et c'est ngeli to battre lango. Et c'est ngeli to lenge lango. Et c'est ngeli to même famille ndenge tozo ma famille lelo. C'est pour cela aujourd'hui il y a beaucoup de causes.
oyo lelo tolingi tolobela eloko nini etumisaka bafamille na biso epanzaka bafamille na biso ememaka badésordre na kati ya bafamille na biso. Bien aimé, suivez-nous vraiment, benga biso contribuer na likanisi moko mpona tolobela vraiment likambo oyo emeka komema kimia moko na famille moko oyo na miniti ezoloka epanzana oyo na miniti oyo satana esi akoti parce que nga bato wana bengaka bango baza baenvoye de diable ya mama grâce. Ils sont d'envoyer des diables parce que famille bato eza ini eza bien eza na kimia yo ye kaka oyebite boye poka koluka odétruire famille wana parce que ntango ozwa na eloko moko oya koloba likambo moko na kati ya famille wana yebaka ngo ozomema kaka libebi ozomema libebi. Benga biso numéro na biso eza 07 69 23 98 21. Numéro na biso eza bato baza libanda bazolanda biso fo beta code ya France 0033 7 69 23 98 21. Benga biso contribuer na likanisi oza nango. Quelle est la cause des conflits dans les familles ou dans nos couples? Quelles sont les causes? Ba problème makambuni nango oyoyo ezobota toujours ka ba conflit, ba désordre, ba séparation, ba divorce, ba séparation de corps. Mama pana manda moko bambula na bambula séparation de corps. Pour la chambre bana, maman la chambre mususu. Pourquoi tout ça? Pourquoi? Nani na poko lelo ndeko moko azolanda biso consolation kimia ekota na ndako na nzela ya Allô? Shalom. Shalom, c'est ma sœur Sophia. Ah oui, que Dieu te bénisse, première dame. Amen. La dernière pour étudier un peu par rapport à ce sujet aux raisons notamment. Quels sont les conflits? Quelles sont les causes des conflits dans mon foyer? Ok. On a plus dans le côté à mariage. Et là, ils ont ramené le conflit qui n'a qu'à s'alancer comme ça là. C'est plus la désobéissance. C'est plus la désobéissance. Pourquoi? Parce que moi, si les lots en a comme égal dans mon bac. Mon bac, moi, si Adoye Balikocha, mon bac n'a ici qu'à n'a été. Et pourtant, et le Rotozo Bolsarake, c'est l'homme qui est le chef de la famille. Il faut juste toyer bata pour dans la terrain d'entente. Et là où ils ont pas, c'est le dialogue, la prière. Ce qui est solo, là, mon bali na yo. Oboyeba, et si kani mon bali na to koma, mon bali pas pour être si kani moi si na bali na koma. Donc, au fond, dans vos vivre, vous oyeba qui limite on a pour affranchir, on peut se affranchir, on va mon bali na et ça passe. On va pas voir que limite on a voulu affranchir en mode parce que et mon plein dans ma paix entre dans la moitié nanga. Et l'eau le va couple mingi et basé dans côté de l'eau. Surtout les dialogues. Parce que dialogue n'est une base de l'union. Au bout pour moi na papa na ma paix. Tout pour solo ina été au voyez bah il y a eu l'eau wana te. Au moment la maman la maté, ce qu'on solo la maman te oye ba cause ya maté wana soute mutelo atite. Et alors plus il faut devoir que ça va couple la vie sur la carte la dialogue, mais l'eau il y a liboso, c'est la prière. Il y a un est à la base, est à la fondement, il y a un couple la vie. Parce que tout qui toché nzambe comme fondation ya mabala na biso. Ata mbongo ye de gauche à droite. Tobanozo maka epana et Seigneur soutenir biso. Tolonga ba eprifo ezali boso na biso. Merci beaucoup, maman. Participation à la poko na niveau ezalaki yango wana. Merci, maman. Merci. Que Dieu te bénisse, maman Sophia. Amen.
Continuons là, la biso à l'autre côté, Kola Pambola. C'est vrai. La désobéissance. La désobéissance, dialogue, paix, kozala na kati ya esprit ya prière. Tu sais que ya mona tango bandai ko loba eloko eza sacré, eza eloko ba protégeaka. Batelaka ngo vraiment. Navalaki na bandi otala un peu les écritures. Corinthiens 12, tu n'as sais. Azolobela lobi biso nyonso tozalaki baptisé na un seul corps. C'est-à-dire que tozo formé kaka nzoto moko. Yango wana ke Bible mpe ezoloba ke mwasi na mobali soki basa bakomi eloko moko. Sikoyo na eloko oyo babengi eloko moko. C'est-à-dire que soki toza eloko moko soki lisu na ngai ezwi problème. C'est-à-dire que lisu na yo pe eyana passe. Alors yango wana c'est Sophia lobi soki toza na terrain d'attente tozo dialoguer tozo yeba parce que dialogue yango eza base. Alors soki dialogue eza te moyena yeba pasi ya mama morene eza te problème na yo kosa na yo linga nini toza yela ndenge nini eza te donc moyen to fanda nango vraiment eza te donc pona c'est Sophia lobi base vraiment o eza ya conflit na kati ya foyer eza manque de dialogue, manque ya obéissance parce que il a des fois pe biso ba mama to sa teti makasi papa lobi ko sala boyote yo te pona nini biso to yeba mwa mingi papa pe moko pe pa ite sala na te dino boyeba ke loko te yo fanda na cuisine donc moi eloko wana dialogue benga biso soto oloba na sima to mekai ka to soulever kaka par rapport ya pensée ya maman na biso première dame alobi base vraiment ya ba conflit so tungisa mama kasi mabala source eza désobéissance de manque ya dialogue c'est vrai eza ba foyer mingi mato to lobate la désobéissance. Ah là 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 là. Tout le caca vraiment, tout le cana pour ba conflit et si là na ba famille na biso. Tout le la famille en général, famille si ka papa, maman, bana bazali. Hein? Et si ka papa, maman, bana bazali, il y a trop de conflits. Il y a bana na ba parents na ba yoka na société. Moi, si na mobile ne ba yoka na raliso sauté. Hein? Eza li pamboli te, bozala béni te. Famille eza na ba trouble ndenge wana ezala béni te. Nzambe moya pa akitela bino li pamboli na ye ya likolo. Eza te. Parce que boyoka ni kati na bino eza te. Conflit na conflit. C'est pas vraiment bien. Eza kitoko te bien aimé. To luka vraiment to bomisa ndeko na biso a contribuer alobi malamu, alobi très bien. Alobi ba conflit ezobota ma cause ya désobéissance à cause pe ya manque ya dialogue. Hein? Dialogue ezate. Dialogue ezate neni ninga koyeba ke papa alingi boyete, maman alingi boyete. Parce que toujours ce dialogue, toujours solola te. Dialogue kati na biso ezate. Mutu mutabi maratongo akena nzela na ye, akesala makambo na ye. Tant boyaka boye kokutana kana mutu kokutana tokutana akutu même kutu pas même kutu msupe na table kutu rare na ba table kutu rare pe pourquoi ça fait na table mais mutu jete bonne masola biloko ngo ça va kuna pe moi c'est important dialogue base de la famille toyebana vraiment parce que toyebana katele kokutani ka bongo maman tikala gina bana comment ça s'était passé bana ndenge nini ba rapport au senga a des fois pe faut senga pe ba rapport faut senga pe ko la gate moi suna pe ça ko ba rapport nyonso ko komi non senga mo poye ba pe na école kuno kende na école ba lobi nini eloko nini eza kuna eloko nini salami kuna oye ba keza très important dia nyonso na moto loba eza dialogue soto che na kati ba famille na biso to planter dialogue na kati to planter obéissance parce que obéissance ezaka na basita
tolobaka mingi ke basi baza baobéissante bazoobéir na mibali na bango te mibali mpe bazoobéir te na mibali na basi na bango eza vice verse esengeli tosala na bolamu ngai nasala yo bolamu yo kosala nga bolamu ngai natosa yo po tosa nga mpe to mpe na bino papa elamba namoni ekomisali te ma grâce okoloba papa omoni papa la te elamba moko omoni abimi na okabo papa elamba eza sali te elongola quand même te elamba ndenge eza soin elamba ndenge eza soin te nakolongola te nakolongola te eza bien papa eza chiffonné quand même so mosusu kuna barepasse olata oyo te papa kolinga te tikaka alingi kotosa mwasi na ye te eza mpe bien te eza mpe moko oyo ekomisaka mwasi omona poso nalobi na ye alingani koyoka te bakoloba ne boye alingi te bana boye alingi te sala boye alingi te zongisa boye alingi te papa fo mpe koyoka mpe mwasi na yo mwasi mpe yokaka mpe mobali na ye nyonso mpona kaka koevite bakozi ezala te parce que towana posa bakozi te benga biso toza wana numero na biso eza 07 69 23 98 21 benga biso contribuer vraiment cause ya baconflit na kati ya bafoyer na biso mpe na kati ya mabota na biso peuple de Dieu bana na Nzambe basali na Nzambe bapapa na bamama toza na posa toyeba bakozi nini ezosala parce que tozomona modélisation lelo soki totali sur 100% tokoki ozala na 50 à 60% ya badivorce oui epe soki tolandeli yango mingi ezokende mingi kote ya biso bachrétien parce que biso chrétien sommes dans la parole tozoteya tozofanda tozoméditer mpe les écritures mais au jour makambo yango ezosalama kaka makambo yango ese répété kaka pourquoi cause ezoluka badivorce c'est vraiment nalingi yo vraiment na première fois na nde tokutanaka je t'aime nakotika sexabino moke eyebi ntango nabalaki paster nde azalaka tuna yango na mama gracia ondimi papa miguel nazela kutu te ngamba moko na réponse c'est andima sikoto baproblème bado oya mama na ngai azolanda ngai ebi fa azoseka na moma oyo alobi oyayaka yo loba eso ndima déjà oui c'est le ndima mpo nayebaika wana liboso nani tokendelaki wana nayebi ke tout va bien mais bandelana tokenda je t'aime moi mon chouchou mon bébé monsieur tokomi kaka kuna ya liboso mon chouchou merenga aza lisusu te mon bébé azalaka lisusu te ekomi yo kingandi nakombo mama bino abotela ye bino ye mosusu mpe nakomba bana na bino soko cause yango ezosala makambo vraiment eza nini tolinga tocomprendre yango parce que soki yo oza loboko nga na lokolo tozotambola esika moko soki olingi loboko ezwa pasi te c'est-à-dire mpe ke lokolo moye atantonne eza te parce que toza corps moko soki lokolo ebeti libaku monoko moto aloba ai c'est-à-dire que papa soki aza na pasi mama moto amona siko souffrance wana mais lelo ekomi au contraire ozolinga kutu mwasi aza na mwa souffrance moko oyo ekomi nango esengi memela bible aosala priere kufa lelo lobi mosika poso okufika oremplace nonga bolingo ngo ekeyapi cause ozala cause toza na posa toyeba toza na posa toyeba vraiment pendant que toza na kati ya confinement oyo eza temps ya réflexion allo shalom mama esengo ayoka merci mama na ngai yanga eleki tozosungaka mosala ekende malamu topesa bino bashapo mosala malamu yango tokotika bino te amen tozopesa mpe kaka ide initila kopesa nkombo pase badirsi bayebi oui toyebi déjà nalingi
sikoyo alobi vraiment makambo eza très important vraiment nga tolenge na bakisa modeste contribution na esika mama atilibanga parce makambo oyo ezobomaka famille eza tellement ebele tokoka kotanga ngo nyonso te yango tezaka na bakisa mama alobaki très important dialogue makambo ebele donc toza ngai te nalingami kolomaka oyo ma na vivre makambo oyo nalibali te donc eloko ngai ndenge nabakisa biso siakra eza denature mwana mwasi bana basi bino bamama ya biso boyaka na mabala boyaka na esprit lokola moye commerce donc boyaka teke na ye libala natonga ndako na boyaka na esprit lokola moye commerce omona mama azotinda mwana ya libala fungula miso ezala mayele fungokeli kolalisa miso te mwasi ye na ye na libala automatiquement olalisa miso te po mama mpesenga olalisa miso te omona ntango papa azosala papa azokipe ye bana azotanga na ekola bien azolia mokolo wana bien papa azosala deba nyonso bazalakisaka le jour ekomaki papa possibilité ezaki mwasi moto azopesa sikoyo mama nayebi te so esi batila mofu na mesa yango mopesi tozolia yango bali kobetele masheruke naza na mbongo te nakokwela nayebi te nakosala nini nayebi te nayo mofu batieli yango totozaki mbongo azanzango alobi nakokweya apesa kodeside zometuna nasala nayiba nake koyiba to nasala nini donc nayebi te oza mama na biso okomprendre déjà donc mwasi alikaka dépense mpe na ndako ya libala ok ere tobalani tokomizoto moko mosuli moko bamisu moko ifo koyeba monima koyi koyanga nga na soma yo mpe moningano ozakiyebakeno yo eza towana yofolesa mwasi ayaka po ayebi biso no ayaka po banda kolesa ye mobali mais moto ayedaka na moto asalaka moto ayedaka ndenge na kompana moto ayedaka azalaka nango makasi ya ye donc bamama na biso na kompana oyo nakotela biblete nazala na général na zeli to toyebaka mwasi alimaka depa mpe na so asalikaka ya interne ya dejour mobali misala ya 2 ans mais ya dejour mwasi asiliki depa wana eza moko abakosika titika mate na mitema na biso mibali naokana mwasi nazikano nayoso nazape mwasa koyedima biso naza mwasa koyedima te tozopanda bape na kati amour wana eza te donc mwa contribution motu ndenge napesa lelo yango wana nzamba pambola biso merci papa kola pambola vraiment continue olanda biso à l'autre côté nzamba pambola vraiment tosepele vraiment contribution tosepele na contribution papa na biso na mundu ndenge okoma te formidable eloko ezoswa bapapa papa biso apesi contribution eloko eza vraiment base c'est réel bamama bozolanda biso à l'autre côté bamama lelo toza particulier toza mpona mutu te nga naza na mama te na papa te naza na nga kaka naza ye kote oyo na yambi yango ye kote na centre mpe kote kuna toza ndenge wana toza banetre donc eza babiloko oyo touti oloba na debi awa toza nzoto moko soki liso ezwi problème liso akoloba te munoko mutu fo aloba soki zolo mosusu aza bouche moya sentir tsunga ya biloko eza te munoko mutu aodeklare keke non te chabel ya biloko eza te ya c'est vrai mwasi aza na bolingo soki papa mikolo wana azangeli mais eza nango phénomène tokomisa yango lokola adoration bamama otieli moninga bilo na mesa obandi lisusu nga vraimen nakokweya na nga kaka ata otunga ya opesa nga nkele na olia te nakolia te namona ngo mosusu kuta azoya okitisa
biloko na mesa azobwaka ngo lokwa azobwaka tombola yaka soko ya sena dende na ngape ba vie oyo te quand totiki bandako na biso ya moderne toza ba marchandise ya famille na biso c'est acte condamnable hein condamnable vraiment catégoriquement condamnable toza ba marchandise te ba maman toza vraiment acte moko négatif a première des choses ezosangisa biso c'est l'amour et kobosana te l'amour supporte tout ah oui akouvraka nyonso selon proverbe 10 tia mama mpona nini yango sikoyo yo kobomba mbongo vraimen ezola mbongo ezokufilo na ndako be na compte etanke papa aza na eloko te ondema bokufa nzala obimisi yango ala ozoreklame ozokonyonga ndenge balobaka na kikongo konyonga ozonyonga kati na yo bénédiction kozala te mama na ngai ntango azalaki noyamboba nolia na petite bosokosoka azangi eza problème te toza wana mpona soutenir bible elobi dans Genèse 2 na verset na yango 23 avec soko otali na 22 tu 24 lobi femme c'est aide aza aide ressemblable de l'homme de temps bazomona mama primaire bamoni papa kadima ntango baomona papa diatuka bazomona mama mado ntango baomona mama mpe donc c'est ça la ressemblance donc esika moko aza limité mosusu ayeba apesa continuité toza baaide toza mpona kose soutenir toza te wana mpo tozala bagérer coffre fort soki oyoki na afrique kuna mama na yo soki nani obima bos non soki toza nkome tosala makambo nyonso ensemble eza mpe moko bakozi oyo ezoprovoke baconflit na bafoyer na biso tozwi mikumba ya bafamille na biso omemi yango kaka yo moko siko mbongo na yo efale egérame na kati ya famille na bino ezogérame so na kati ya famille na yo te parce que famille c'est toi l'homme c'est toi la femme c'est vous les enfants c'est ça la vraie famille famille c'est ça bafamille na biso baza wana bandeko na biso sika touti eza bien sûr faut tosunga bango bien tokosunga bango mais na boyokani entre bino mibale eza te ke yo osungaka famille osalaka famille osalaka non mama oyo vraiment tozokondana yango eza kaka question te ke eza bamindele non eza culture na biso po tosunga bafamille na biso oui parce que mindele me mpe bango mpe nde bazali wana basunga mpe bafamille na bango tokanisaka te ke basungaka te mais ya biso siko eleki. Bonjour. Bonjour, papa. Amen. Amen. Oui. Allez,
Merci beaucoup. Merci papa pour la contribution. Merci vraiment. Continuons dans notre côté. Merci vraiment pour la participation et pour la attention pour ce merci. Oui, Yamorena. Tout ça, c'est un appel. Allô. Cathy, c'est là appel. Papa, nous sommes vraiment ils appel. Allô, shalom. Allô, shalom. Shalom, maman Amelia. Oui, maman Amelia, kola pambola yo. Participation na yo lelo. Amen. Ngai na ndaki koloba kaka na suite ya maloba oyo tozopesa biso awa ya biso bamama na kati na bakuple na biso. Eloko nga nakoki koloba nga nazobaze mingi epai ya biso bamama parce que biso bamama tozali bamama oyo tozalaka motema monene. Papa akoki kozala moto moko ya kanda oye papa akoki kozala na lolenge oyo aza mama soko ozali mwasi na mabondeli okoyeba ndenge nini okomaîtrise mobali na yo. Wana nalingi naloba nini? Nalingi naloba ke biso bamama lelo bacouple ebele ekoti na babulu yeke mpona nini toza na bakamarade ya malamu te bamauvais conseiller oye bamauvais conseillere. Donc yo mwasi ya libala oza na camarade ya mwasi oyo abala te. C'est pas nakoki koloba ke basi oyo babala bango nyonso te parce que eza na bamosusu abala te mais aza kopesa mwasi ya libala conseil moko ya malamu puisque eza na bamosusu ke abala na ye te. Mais ntango ali komona yo na ndako na yo ovandi kozalaka te na mobali aza koanvie makambo eza na ndako na yo ekozala na eloko moko moke okozalaki oza na problème na mobali surtout ezalaka baso bazalaka biso baso tozalaki wana problème na ndako na yo tozo kobeta lisolo epa camarade. Ok, ozopataki camarade wana aza na mobali te sokotango yo ozopesa lisolo wana camarade wana osali mais akokomo bien mpona nini aza na dese yo na ye bokoma ndenge moko. Ok, na ntango ozali ke mwasi oza na kati ya ndako na yo quel que soit problème quel que soit difficulté ata kutu lelo ke mobali no azangi eloko mwasi oyo aza na kibongisa mpe mwasi oyo alinga mobali na ye aokouvrir eloko wana
akolinga kuti bato bayeba te ke mobali na aza ampiaka akolinga mpe kutu te ke mobali na ye akoma na susi wana ke naza na eloko te nakokosala ndenge nini donc mpona nini boza deja eloko moko ntango mobali no aza nango te yo eza devoir na yo il faut bimisa mais biso ngai bana kotelema mingi nakokende nakota batata te nakotelema no mingi epai ya biso bamama comportement wana mpenza biso bamama iso totika eloko wana nga mpe naza mama soki nazoloba yango puiske na vivre na bato ebele bamama ebele donc comportement na biso eza mpenza kitoko te ngai nakopesa exemple moko mama grâce oyebi ntango nazalaki na libala nango na mboka place towiki nazalaki na moninga moko moninga wana bandaki wana ndako na nga surtout systeme mpe ya kokotaka baninga na kati ya chambre alinganga moninga wana mpenza mais nzoka nde moninga wana aza koanvie oyo yanga akoya na ndako na kopesa ye biloko akolia na kopesa ye bilamba na ngai azokolata nzoka nde bilamba tako ngai na kopesa ye yango wana ye azokende obima na mobali na ye mais ntango nayaki koyoka ngo ezalaki te ngambo nakangaki mais lokola nazalaki toujours bien mpa na ye na bandaki koyoka mingi mais nakangaka matoi na nga puiske nayebaki ke nga natieli ke mpa nzambe un jour ye mo nzambe aofuta ye mais eyali kofutama epa na ye na sens ke abimi ake afrique akamati asali letre fala letre wana apesa ngo mobali ne ya ndako letre wana eki kokóma na église ke mobali onga nakotani bana ye moto afutelaka ye tiki donc epesaka kitoko te donc eloko nga nalingi kolobaki bakamarade mama otelemela biso likambo ya bakamarade motu nini mpo ozokolobela likambo ya ndako na yo donc makambo eza ebele mais nazwi mwa ata na tiko baninga mosusu mpe bakoka koloba toza ensemble. Merci. nzambe vraimen alola pambola mama Melia mpona contribution na yo kitoko oyo opesi biso nyonso ezosala part na teme oyo tozolobela Continue olanda biso l'autre côté kolo pambola ya Melia tozolobela quelle est la cause des conflits dans la famille. Na kati ya bafamille na biso ya trop de conflits yango mama na likambo tozolobela tozwi contribution ya paster na biso apesi mpe kombo te na bandingi kosidentifie te paster apesi kombo te mama nde awuti opesa kombo mama Amelia mama Grâce paster alobi eloko moko oyo eza très très important vraiment eza alobi répare oui bamama toza na pele mosusu tozwa vraiment tanto bando répondre chaque moto. Bonsoir Maman Mado, shalom. Shalom. Shalom, shalom. Shalom. Ngapela ngakina contribuer sur lelo. Oui, tamba pambola. Pona likambo oyo tozolobela awa lelo pona ntina na baconflit na bandako. Eloko moko nga na koyi koloba ya liboso soki baconflit ezokota na bandako na biso ntango tolinganaka dabord tozalaka na sheri. Mama Mado ozobenga na telefone oyo ozolandela émission zala na mwa distance na appareil wana parce que makambo biso toloba kuna tozoyoka mosusu ezosongela biso. Oui, merci maman. Nalobi boye. Oui. C'est bon. Hein? C'est bon. Nalobi boye. Oui. Omoni tango tolinganaka tokutanaka les deux donc mwasi na mobali tango bakutanaka tobandaka liboso na bolingo sheri. Mais tango toyebanaka te ke tokobala ape tango ekomi likambo ya libala ekomi likambo ya motuya. Ntango bato mibale na kati ya ndako basangani eloko ya liboso oyo biso tokosana batango tobalanaka
ezali ya liboso eseneli ke tolakisa na bolingo oyo biso tobandaki nango mokolo ya liboso ntango tokutanaki. Ya mibale, conversation entre mwasi na mobali. Eloko wana ezalaka mingi te na mabala ya lelo. Parce que tozokomona mabala mingi eza kokufa. Pourquoi? Parce que mwasi na mobali bosololaka te, bosololaka kaka na mbeki. Soki ekomi kaka likambo ya kukule elombe bofungola Bible bosololi. Mais oyo bosolola mpenza ndenge ezalaka te libala boyokana na kati ya ndako bakosala baprojet. Basololaka te, bato basololaka lisusu te. Ekoma mobali na point na ye, mwasi na point na ye. Kolia kutu ya pamba, donc soki oyo koservir papa na mesa, donc yo kolia na cuisine. Tanzolo nazokipe bana, oyo nakesungola bana, otili papa lia ye moko. Mais ntango bandaki liboso bozalaki bino mibala nsanga. Or lelo tokoma kotia ke, donc tokoma kotia liboso bana liboso, oyo nazofanda mpo na bana. Oyo nasalaka boye mpo na bana, tata mosu alobaka mpe nafandaka mpo na bana. Or libala ezalaka mpo na bana te. Libala eza mpo na bato mibale oyo balinganaki, oyo bakutanaki, ntango bakutanaki bakei liboso tie na bafamille ti na eglise. Lelo sikoyo tokoma koefase eloko wana tokomi komona sikoyo bamakambo ya mokili. Ndenge nalani mama Amelia ndenge alobi, donc quelque part na bacamarade kote ya papa to kote ya mama baza koboma mpe mabala mingi. Donc bayaka kotia mwa nini naloba mwa mungwa na libala ya bato epai likambo ezali soki problème na bino boza na problème na bino na kati ya ndako. Olingo kobongisa bino mibale oluka ozwa troisième ou quatrième personne oya kobongisela bino yango. Or mutu wana bino bozobongisa ajoki bozobengisa ezala mwasi ezala mobali oyebi intention na ye. Parce que mpo na nga soki tolingi ke mabala na biso ekumela mingi tobuka mabolongo. Soki problème ezali totalisi yango epai na nkolo. Bible elobi ke soki bozali na problème botalisa na liboso epai botalisa na nkolo mpe bobenga bancien de l'église baya kolobela bino. Lelo mpena bancien de l'église bakoma songisolo mpe tokobenga ye ntango oya kotala likambo ebino abeli yango lisu na église. Epanza na église mobile. Mais nga mpo na nga malamu oliomema makambo na oyo libanda mondela nzambe oyo ayokaka epai nyonso tozali nani na se ya mabele akoyoka yo akopesa bino solution. Même kutu problème oyo eza ya ndenge nini nzambe wana asilisaka apesaka solution na nyonso. Mais lelo tozasuna patience te kaka soki balobi na nga kutu daye surtout biso basi nga soki okoyinga kaka na 12 heures daye na 13 heures so na bili bakoyingaka ozoka mikosa. Komikosa vraiment. Batata balobi nga mpe yokanisi soko koyinga yokanisi nini yango nga mpe na kotula nga mpe na kotula te daye kutu so na te na chateau rouge ya babielo basali. Ah bon? Siko vi yango tozokende eza wapi? C'est ça. Nzambe na biso eza wapi? Yango moyena kende musiki ezate mikolo eza ebele tokokontinue. Merci beaucoup. Merci maman Mado, merci beaucoup, merci. Que Dieu te bénisse maman Mado. Continue à l'autre côté. Tous toujours ensemble. Tu le vois lelo et au chauffeur hein? Et bandi hein? Nga ben okima na ate. Et chauffeur vraiment. Ben okima te na za. Nyonso eza malamu, eza vraiment kitoko. Ba contribution bato ya boye. Et ça la biso vraiment malamu. Ils ont contribué à ma couple. Yamoto et la tante, tout qu'elle na opinion, au partage, à penser, au yamutu na muntu, au yazoti qui la biso. Chef, ils ont profond. Nazo bandela, muntu koti na ve, tozawa. Donc qui m'a dit, tozawa. Tozawa, pour ça, faut tout arranger. Faut qu'il y ait ezala partout. Nous avons besoin qu'à ton cœur, tout partager le coup parce que aïe dit le pourquoi.
quand au lobby la cause, c'est-à-dire que tout le cas cause ce qui est effet ça la nini même un divorce ils ont un conflit ils ont un problème c'est que après fait wana to ça la nini il faut trouver solution. Amen. Papa le bel biso le moko est très capital ba maman ebi biso ba Congo ngana ebité pour modernisation na bina poto na ebité mais je parle na biso nyonso ndeto za boto uti Afrique na biso ba Congo to ebi ke fufu ya papa ezalaki eloko moko boye mwasi ntango azoprépare yango doki ya forme vraiment ezalaki vraiment ya forme moto ntango azolamba koko vaa banolo badoko bemisi on va mafuta esali va boule soko awa biso tolambaka semoule wana mpe il y a des fois okenda oka na memoka ya kiyendi oyo otieka na misa pa lobi forme au servir fais à l'agréable présentable de monter montanga amoni mesa boya tazaki na posa olia te mais pesi ye appétit siko oya biso na yebi te soki mavungusa soki ya ndenge nini oyoka kobwaki ka biloko wana peut-être moto paza na présent wana te yo tiki ka wana milinga nyonso da chaleur wana mwa moto de bando bima nango tia oya soka olialia na yu yango te na yebisaka ba mama boye soki mobali naki okutana Dalila ya ozangi olela parce que Dalila tika te Dalila comme ça moto tina suka. Alors, soko linge makambo ekomela yo te mama, changer position na yo ya ko servir. Et ça la présentable. Et l'ambele ya malamu, matembele na ya morena ya tombola bwaka te. Mais tombola mabiloko ya papa. Nga na yebi nga na prendre. Biloko ya papa ça biloko eza sacré. Le temps ozola ma vraiment yo mona motema na yo, oza vraiment dans la joie que mobali nanga fo alia. Parce que biloko misa to 4 ezaki eza base eza pilar na kati ya libala okokoza loza makasi na chambre mais soki peut-être na cuisine ko servir à présentable ezala te to mona biso to yebi ke ba para na biso ba boti na biso enseignant biso mobali ezala na sani na yaza na kopo na tout ça mais awa to zo trouver nyonso eza différent non kaka pour Europe même en Afrique. Partout dans le monde. Alors, papa déclaré, alobi eloko wana. Soka ke okutana mama mandreni na malewa. Amoni mama lewa ndenga zo servir. Tango yana ndako boyo tile blogo nana amona mo rien. Eza moko ya ba cause, mama tellement comprenaka na ote ko servaka bien te. Olamba ka bien, olamba be biloko aposa no lobi nango papa na nga. Lesa kanga biloko aposa na nga te. Yamba de ko bongisa. Police papa ni salade posa bloka seka ba salade oh là là aligane salade ya ligane semoule lamba tata mesala la chaque jour semoule yes oui c'est la bien morena tongo etani papa ke musala tuna papa olia nini papa balinga ba olia ba loso te ba pati biso mama buto ale fatolia na biso pote ma tufanda to passer na bana to leo na biso nyonso o bana balia komona anga pe na olia na mais papa te ba papa mso ba mesana na bango te na ba loso na ba pati ba nini ba balinga semoule na ye te atani semoule na ye papa le bi moi le bokia ne sala bien le bokia na to question mona de ba mete na ndako sala ngo bien moi le bokia moko ya ngolo moi le bokia moko ya ngulu oui, mais là, le système va maman. Et ça, là, moi, bien. Moi, présentation, il y a décor, il y a bien. Papa, vraiment, comment vous parlez, il y a un ndako pour, tu vois, comme un ndako, on dit à Malunga, tu vois, comme le zate, papa, so, comme pour faire de la pizza, comment vous voulez, ba kebab, comment vous voulez, ba kafse. Maman, ndako ezali, azana mwasi na ye ya valeur, une femme message. Ou azana ndako. Papa, faut que vous voulez, ba malewa na libanda, ezaki toko, te non sens, ba maman. Non, dialogue to bongisa parce que za moko ozo causer ba conflit na bandako na biso na bakati ya famille na biso to bongisa préparation biloko kolia papa tande to bundana pona bande bano balia to bundana pendenga pona papa ba mama to bongisa vraiment to vraiment eza vraiment très très important parce que comme biloko kolia o to négliger ranga
Et ça, il va aider les gens qui ont un foyer par rapport à combien c'est nous un foyer. Combien t'as moi so attends moi so il logo ni nyango parce que nanda ku mawa maman. Et moi na parole ce que tu négliges colia. C'est-à-dire que moi peut to vivre peu bonté exemple de ma vie c'est ça parce que nzamba va ça là avant le banavia mon falia. Et que c'est mystère. Ah oui. Parce que Abraham to Sarah bazalaki na promesse pour Isaac. Mais vers Genèse 18 pour accomplissement ne kokisama et senga ilubwela mama. Après avoir Sarah kolamba allié a commis du lobela a lobé dans ce temps là. C'est-à-dire que ceux qui ont préparé déjà partir à Mesa. Papa tu dans moi bilobela moi c'est pas bien. Si on même na chambre. Yaya makamza différent. Donc au côté ça Yesu nanzela na prière avant de base c'est-à-dire que foyer wana de gozala heureux mais ceux qui tirent l'autre sont na makambo et tout ça la maté parce que toza ko négliger makambo ebele ba mufungusa ngana benga bango basi a pinchu basi ba kamundele totika ba biloko wana totika ba biloko wana ba maman toza la basi a pondu parce que basi a pondu basa patience Basa patience, aza vraiment na douceur, il y a pour préparer des lots, il y a pour servir, mais ça, aza dans le calme. Yo dialogue ezala te. Maman préparation pour la déjà essayer na faut en patience. Et ya yezana mutu nyoso te. Faut en patience. Eza musoso sa makasi nde aza bonga changa na nzunga bulu kusa kuna soki ozana mino. Beaucoup ta so na mino te. Non, faut en patience. Pour lamba ezosinga patience. Parce qu'il faut saisonner. Il faut que tu mungu, il faut que tu manini. Moi, aïe, maman tungu, il faut que tu nakata vidéo. Parce que ça, ça me moto na olamba. Monte olamba bien te. Olamba bien te. Le papa le dialogue. Maman. Ba maman pasteur. Ba maman mabala, ba maman Yesu. Dialogue. Et loco. Papa zana pe mungongo moi cher et ça la carte douce ce que mon mungongo faut mettre la main dialogue c'est-à-dire que kobo tes assurances à libalate non dialogue yango ça la force ya foyer ce que Sarah azalaki na esprit écoute te bénédiction ngoko tate modena. Parce que, et si qu'un dialogue est ça, c'est-à-dire que ce qui écoute est ça. Parce que cette conversation est des personnes. Nous sommes là pour se soutenir entre les uns et les autres. Donc, tant que yo lobby, au pessinga point de vue na yoki, na mettre moi en pratique, ngaipe na koloba, pour yobe na côté mon sous ça nini, on mettre pas en pratique. Alors, ce qui dialogue est ça, foyer wana ndako wana ekozala déséquilibré parce que mutu na mutu ma parce azo tala bien privé na ye asala makambo na ndenge na ye parce que toza commettre tokozala ke na chambre ta toza na relation nini yango te tosala biso to koma na uniforme moko mais loko esala biso to koma na uniforme moko eza langage moko pensée moko evandeli moko etamboli moko mais soki maman opansaka papa na b moyenda ko wana ezala malamu eza te tozwa temps ya dialogue mokolo papa vanda nanda zwango particulier bana baza na point na bango zwa particulier chambre balobi ezali esika mwasi na mbali basisa la différence mais bino façon na bino ata na salon bato bakomprenaka déjà oh bino boza dialogue maman Mado a soulevé sur hello maman Melia alobi ba camarade proverbe 17 alobi botanga ba verset na to pesa bino alobi un vrai ami akomaka plus que un frère nata ya passe camarade alingi yo asalo mabete camarade oyo alingi yo akozokisa motema na ote oyo azoporte na kati ya motema na ye akolinga te ke pasi moko ekomela yo ye azala porte malheur wana oyo malamu asutenaka ya morena oyo malamu ntango amoni oza bolumbu akokufi bolumbu na yo
oya malamu tango beteli ye pasi na yo akogarde mais soki ami wana tandaka o libanda azami te nakokonseye pasi ya mabala nyonso non comme serviteur mais naza kokonseye yo comme leki na yo comme mwana na yo comme yaya na yo comme mwasi o biso toza sur le monde entier mwasi ozolanda biso lelo le véritable ami fidèle c'est Jésus-Christ oyo akodéceptionne yo ata mokolo moko te parce que dans le monde il y a la déception badéception eza ebele ya morena mutu mosusu oyo ozokonte na ye peut-être ye wana nde moto atia likonga na motema alors confiez plus en Dieu premier ami no ezala mobali na yo ezala bana na yo tu serais heureux nayebi te par là mwana ozali na baksa c'est vrai maman et la Bible nous dit encore que maudit soit l'homme qui confie à l'homme faut pas qu'on se confie à Nanabato parce que mutu eza na ka ba déception mama papa ozolanda biso soki situation moko ekomeli oyo ya pasi kota na chambre na bibelo biko kota kanga fukama lela nzambe nzambe akokonsole yo e nzambe akolakisa yo ndenge okoko réagir na likambo ekomeli yo mpe botrouve solution bino mibale bofanda memi omoni ntango tozalaka na bakanda des fois tokokaka vraiment te ke opesa lito epa moninga na yo aloba oyoka ye po nini ozali ya otonisama na kanda ntango kanda na yo kokita bozwa temps bodiscute boparle ensemble bosolola mpo na nini likambo boye mbala mosusu esi naloba biso na bavi na biso eloko moko tosalaka makambo oyo na ancien testament babanda osalela ntango ya kala moto asali lisumu epa basali na nzambe na kati ya temple obomemi nyama na yo babomi bazokolongola mabe na yo te me bazozipa mabe na yo mais à cause ya Yesu Masiya ntango aya kufi na ekulusu alobi ke papa limbisa bango parce que bayebi oyo bazosala te et tout était compris à la croix masumu na biso nyonso ekomi mutu na mutu opusani pembe na nzambe osengi nzambe alimbisi yo masumu na yo eza kolimbisama nzambe apetoli yo asokoli yo okomi plus que la neige même la Bible dit nzambe apetoli yo na mabe na yo nyonso ntango mabe ezali tofanda tosolola tobongisa yango mpo mabe wana ezipama te me ezala efase mais biso toakimilaka mabe c'est pour cela epe ebimisaka badega après osalanga boye ozongisanga boye parce que osalanga mabe moko ofandisanga te tose réconcilie tosolola mpo na nini likambo wana eyaki tozwa solution ke te mbala nsima tosalela su boye te mpo mabe ekoma te problème na biso wana dialogue eza te ntango likambo ye tofanda tosolola tobongisa yango mpo baconflit ezala te mposa nzambe meme eza te ke bafoye na biso ezalaka détruit nde eza détruit lelo bafamille na biso bafoye na biso eza détruit na ndenge ya mokie te bobenga biso toza awa mpo na bino tozozela pene na bino tozokende vraiment presque à la fin ngonga na biso ezopusana tozozela suggestion na yo na ngambo mosusu pesa biso contribution na yo toza nango vraiment bosenga parce que émission oyo eye po ekota na kati ya ndako na yo mpona komema restauration emema réparation esika oyo makambo ezalaki malamu te nde tolobaki cause effet solution soki cause ezalaki effet soki etrouvaki baconflit lelo toza na posa totrouver la solution parce que esika o kombo na Yesu eza kolobama eportaka kaka kimia. Jésus-Christ est la solution de ton foyer. Jésus-Christ est la solution et la paix pour ta famille. Yangwana maman, papa, sur le temps, ceux qui bobungi saki bolingo ya liboso, maman magalo bitanto linganaka, je t'aime. Ah, lelo ngana kamwaka. Oh mon amour, toi benga mama kingandi. Oh, mais moi c'est note. Eh, ya Pauline. Obena.
Ya mutunete, hein? Oui. Obeka na na ya pole. Abengake docteur, abengake amor. Ah, docteur ya mystère to docteur. Docteur nga boka na yebi mystère wana. OK. Maman lobi yebo kaka mutayebi mystère wana docteur. Mais nga pena ça pour ça ce qu'on a comprendre vraiment. Hein? Parce que balobi on donne ce qu'on a. Ah oui. Tokoki kotia boete ce qui tozongi pa na biso mon côté. Photo lukato réparer. Esika o mbebe zalaki to bongisa. Toza ba parfait, hein, toza parfait te. Tozo te ya mandenge tozo lo ba contribution ya bino ezo sunga pe biso pe na ba foyer na biso. Biso te ga toza ba saint, toza pe na ba problème na ba foyer na biso. Non, personne n'est saint. Toza saint. To mekara toujours koluka solution. To lo ba kaneka parti. Partager yango na bino ba ndeko bozolanda biso à travers ba thème ya kitoko boye. Yozwa quelque part osunga foyer na yo biso pe na ngambo na biso pe tozwa partie na biso pe kosunga ba foyer na biso. Toza biso ça ba foyer comme na phase à sika. Mon cœur, mon chouchou merengue. Toza un peu ça. Maman ba chouchou merengue wana lo ba makara soki tout va bien. Quand il y a des problèmes, chouchou merengue et lo ba marasusu te. C'est pour ça ya mwana toza awa parce que chouchou merengue wana ba benga ressources pour ba cause ezalaki. En plus, il y a un problème à propriétaire dans le couple, ba séparation de corps. Pourquoi? Hein, maman, vous m'avez dit que vous pouvez exprimer na kati foyer na biso. Wow! Ah oui! Mais c'est génial! Vous avez des amours qui ont la base, et moi, je sais que to ba papa, to pe ba maman ba bimali banda. Parce que, nga na tangi na makomi na nga, ki beso lo bananga ke na livre ya 1 Corinthiens. Na livre ya 1 Corinthiens, chapitre 7, na verset na yango 3. Alors, mobali to pe mwasi moko te, apimela moninga nzoto. Parce que, oh, ya yo za ya nga eza ya yo. Et ça, c'est pourquoi on flippe. Mais et là on se fait morena to kali mbishanga na toucher vraiment pour malamu. Zonga na kamwa moto azolo bato na conflit séparation du corps, hein. Voilà séparation du corps. Mais après quelque temps on est libre vivre. C'est que séparation du corps mais dommage, hein. Kozala na relation to pe kozala na nini na rapport c'est eza kate pona sentiment mo boki compter eza loko eza sentiment eza désir il y a deux personnes boza ko se transmettre ngo eza courant moko o eza entre batumi bale basala ngo ala voler te eza ka pona te to l'exakata et quoi stress non eza combinaison ya deux personnes hein sikoyo mikolo wana kaso ba pesi mbongo te 2000 muta kumba mninga te papa pe mukolana so monega ege ma sala ki mo fale mo boye yobo pese mu Kongo wasu ko ma soki alinga pusa mama alinga pusa mo loboko boye tikanga salenga muto alala lobaka eza mo ka conflit hein muto alala lobaka o la muga eza fatigué mais tombo otano ke musala pona musalo za fatigué te mais pona ndako osala pe désir maman za na posa na yo bibelo biko pimela mninga na yo te parce que nzoto na yo eza ya ye nzoto na les écritures hein yo mtu ana autre côté comme ya biso ba verset tozo pesa bino et sunga bino fama na ndako et sunga bino parce que bablo mususo lelo eza ko créer ba désordre na kata foyer et eza ko ba conflit eso za makasi. Hein? Ba maman, biso mtolala na ba pantalon. Na sens. Maman lala na robe sur kola munene. Moi salibala. Na sens ni. Cause. Oh non. Cause yo luki. Arrêtez. Déjà olala na robe na kola. Ndaku tunalobaka mingi ya ba maman ba contribuer pour na ba camarades oui. Ba camarades baza moko pe ba cause bazo poser beaucoup de problèmes na ba foyer na biso. Mais ba nani ba pesa accès pa ba camarades wana. Mais abiso moko comment yo camarade na yo ko ba ndoko bani makamno se le kananda kuna yo non sens po ya sala na moni po pesa otolia nini be ma yebisa ye hein nga moye linga be maninga za boye kutu ninga za boye anyokola kanga asala kanga bosiko pona lo bano poso lo bino fanda la libala wana kuna kande ba nyokolo ba beta wana o lo bana linga ngati so la bino limbisa etika kaka yo kote la ke kaka
nga tu sais ba nga kuté ba pesa nga réponse yo ma passer ngo pesa nga tala réponse na be ka réponse ne fallait na na bisa nga yote pour na be ka réponse ne za na go pesa nga conseil siko yo bisa nga pour na ça pour pesa conseil siko te mo kuté bena mutabala ma pesa conseil à malam obo ya ngope tu vois et ça on a sens mon côté bien aimé so on a problème mo ko zo tumisa yo na couple na yo eza malamu ya koluka bato oyo bakoko sunga yo oui eza bien luka pasteur na yo baza wana mpona ngo soki omoni ke pasteur na yo so oyebisi ye likambo ke abimisi yango libanda oyoka yango quelque partoui bien sûr bazali bapasteur oyo bazodétruire bafoye bato ebele bazali ebieme na koyebisa yo ke baza maudit bakozala jamais béni bakozala jamais béni parce que bible ezoloba ke lifuti ya masumu eza kufa donc lokola osali mabe okobuka mabe na yo osali kobosana yango te eza maloba nzambe bible elobi nzambe aza derrière maloba na ye mpo akokisa yango oyo aloba akokisaka yango et la bible dit il est fidèle nzambe aza fidèle ntango alobi akokokisa yango yo pandi foye moninga mpo yo foye na yo ozala bien na foye yo mpo ozala bien te okozala na kimia te so nzambe akopanza foye na yo te eza na likambo mosusu ekomela yo c'est pour cela faut te faire beaucoup d'attention biso toyaka koporte bamalere na bafoye bato faut faire beaucoup d'attention parce que lipamboli ata mokolo moko te ekokita ekobeta na ndako no ndi na vie na yo jamais okopambolama te jamais tu seras béni jamais avancer bapapa mama tobongisa ko tobongisa tofuye les mauvaises compagnies baoyo baza koporte eloko moko te ya bénéfice na kati na bavi na biso esengeli to éloigner bango na kati ya foyer na yo yaya troisième personne ezala yesu ata mama na yo ata tata na yo akoki mpe kodevie yo meilleur ami tala makambo papa na biso akotee kokontrole wana lobi bana na biso tozoke libala na pensée moko elokola ya commerce oke libala mpo ovwamisa famille obomisa famille na yo qui t'a dit ça non arrêtez ozobala te mpo ovwamisa famille na yo non tobalanaka eloko mosusu bato bayebana te batanzaka tobalanaka mpo toke kobotaka kaka bana non c'est pas ça tobalanaka mpo tobotaka te bana baza bafui oyo babotamaka na bolingo na biso tobalanaka mpo tosala na bien yo osalanga bien nazala bien nga mpe nasala yo ozala bien tobalanaka mpo na bongo tobalanaka te kaka mpona tobota parce que ya mpe na bacouple mosusu mpe babali si babali baboti bakufi mpe baboti na bango mpe te baza mpe modi mpe te parce que tapesa bana eza nzambe so nzambe apesi yo te mais mposa nzambe ezaki yobota parce que aboye multipliez-vous mposa nzambe eza wana ke tobota mais tobalanaka mpo tovwamisa bafamile na biso te bafamile na biso baza wana soki esengeli esunga ye eza bien mais banda na kosunga na kati ya ndako na yo na kati ya ndako na yo na yo moko na kati ya ndako no biloko makambo eza malonga te okesunga libanda okanza opambolama te obimisi mbongo mpe kosunga motu mosusu na libanda kuna mobali no na ndako abandi kolobaloba mwasi no na ndako azolobaloba lipambole koya ta ya molina teke mosika te nakosani parti moko papa alobaki alobi omona bamosusu aoke quelque part bazwi makolo batie likolo ya kiti bazokatema nzaka bazosoigne baosali mwa propriété ya makolo bamama na biso ebi eugène formule ya libala eza stratégie soki oza na stratégie ogane terrain lelo tokoma opense mingi na kisi momona mpe moto mosusu mpe avandi na libala azalaki soki deuxième bureau soki troisième bureau aye okoma premier bureau eza noke mosusu aki osomba kisi soki ndeni te mais ayebi bastratégie biso mo nde moto opesa bafever wana oremake mosusu makola papa baposo se trouba déjà aolata chaussure susu ekomi kokata na yango moko amati na dros okatrezotia kwa mpona nini mama oza na ntango wana te ya kosoigne osoki abimi libanda
ake kuna msu batela ga kiti na douche bazonike mukongo yo sala kana ote mais c'est vrai ya Paulina yo sala ote parce que lobo quoi au moment où na sebo na moi difficulté mais so mo tunso sana simananga aonika ngana pete na zana douceur wana peut-être non sala ngo mikolonyon sauté mais na sana tamoko boye moi réservé moi extraordinaire la préparer pour na wana biso bando mona ngo il a de fois mona maman papa boye moi basa ma ya moto tele moi ba citron na kati avant de zolia mais makolo za na basa ma ya moto mais biso lelo tendresse tikala pona yo moko soit ta moi crayon yo moko me bima bien ozosoma ba maquillage moi ba outillage moi bien oyo koko salela mais pour yo soigner pe ya yo fier ya mobali et utaka partir moi si ya moi c'est ça pas mbali soki o façonna kambali no bien abima chic abima bien bato ba oloba ya c'est vrai ça na moi ça makasi ana moi ça malamu siko yo moko oke sel samanzaka na yo ke na salon bo futa ba 30 € ba 50 €. Mais siko ya papa bande banda makolo ko malokola mabiata mutu azo fife mais ko poto na fo maisalo mutu ofanda kuna na ba kati kuna ya ba village parce que toza na temps ya ko soigner te alors biloko wana nyonso ya mama biso première dame aloba qu'il faut terre d'attente ce qui terre biso mi baleza ko sala ko prêter nyonso ya mobali na yo donc tozo kende na angle spirituel pe na angle physique parce que libala pese to memiango molimo mabe libala molimo ndeni mabe te po il est de fallu comment toza bana nzambe em suspect to cause la paix au serva pe nzambe a côté nyonso parce que émission tozo sala toza biso bana nzambe toza ensemble même avec l'homme de Dieu biso nos de toza boy toza ba servante de Dieu alors il est de fois to mi pesipe mingi na spiritualité tozo bosana o eza ba droit na biso sengeli to sana kata ba foyer na biso parce que tozo jo temps ya méditation parole tozo jo temps ya ko prier ya ko faire mais tozo ko comprendre entourage na biso nini o ezo kende malamu te parce que ce qui physiquement oza malamu toza positionné te oko prêcher te oko transmettre le comme malamu te oyo o te ya bato pesa bato ne ma fo mémoire na yo ezala bien ezala posé oui c'est pas là il a des fois peu foyer biso bana nzambe eza ko se détruire parce que to memela ngo mingi angle molimo hein molimo akomi mingi donc ata ozana ndako boye mobile moko ko zala aza prédicateur quoi que ce soit donc yo memeli kana ndenge wana na pa ikaka ndenge ya église o memeli yango tina ndako wana ndako ekufa wana ndako ekufa de photo yeba vraiment ko jouer rôle na biso attaque basi le papa pe mo peso po moni pe ke mère moi beauté ta ne sali moi nini vie o checker momi na nikolo na mono hein bas pe kiti moi mkia ni mono moni coiffure et ça là na bien et ça là na bien makasi ba maman te bi ke to linga ngo po moi mingi ta ko bimi po bo là tu peux pas t'attendre te ça n'est pas molé pour na très joli et ça bien et ça vraiment babiloko moko et ça vraiment base et ça base balobeli biso obéissance balobeli biso humilité na Ephésiens 5:23-25 la transparence ou la mentirité pour moko pe ya biloko o biso to bakisi poto ke vraiment faire conclusion na biso et ça manque à mentirité parce que moi c'est sûr que ça il mentir encore gérer moi c'est sûr que ça il mentir en un langage à douce moi c'est sûr que ça il mentir à obéir moi c'est sûr que ça il mentir humilité aux alatés c'est la base moi c'est sûr que ça il mentir yaya à cause d'un esprit écoute parce que à se comporter comme moi il y a moi Salomon so peut ces exemples na cantique de cantique 8 avec Sénangota lobby kuna bandeko ya soma baza ko lamenter balobi tozana elenge na biso ndeko na biso ya mwasi et ça collé na ye déjà asa déjà avancé de âge mais
notre problème en est que azana tolote. C'est pour ceux qui nous balaye kolukaye. A okende ndenge nini. Oh, mamen, symboliquement, prophétiquement, et symbolise la mentirité. Monte soka zana mentirité à gérer problème. Ba conflit o ezo ya mke a ndenge nini a koki ko arranger moya problème. Mais ce qui osa na mentirité te, okoki ko scandaliser même mobali na yo, dobe mwasi na yo, parce que mentirité tout le bango en général. Donc ça en général ka ko na basi te même pour na mibali. Tout le bango parce que eza pena ba papa mususu bazana ndenga o gérer problème te. Donc ya monaka akele kaka brutalité, aya lo bakaka confronter ata mwasi za esika bato. Au moins to fandi boya bandi o gange la yo mais non. Et la maturité la maturité à agiter. La maturité à mon tout. Ils ont acheté. Parce que même ils ont à 18 ans, 19 ans, mais tant que ça s'est engagé dans le mariage, ils ont déjà formé déjà famille. Il faut la maturité. Il faut savoir réagir tant problème est là et qu'on toujours comme on a conclusion et solution parce que toujours le bah conflit et toi on a pour ça que bah conflit on a et continuer toi on a pour ça de trouver solution on a bah conflit au benga biso tozawana mais na moni le la air na biso vraiment chité là malheureusement ma bébé vraiment pour le ba ezali pour na ba na nzambe pour na ba foyer na biso to profiter vraiment mais tant na biso vraiment et commun pousser tant na biso vraiment et copie je pense que toujours conclure quand na kolobake totika na 2 points totika na transparence na hospitalité. Je pense bah point auto le belango mardi prochain to continuer sur na thème oyoyo to le belango parce que tozana ba point moko to réserva qui pona ko pesa sous le bota ba nzambe parce que ba point mususu bande mususu ba lobeli yango biso to tiaki yango tozo commenter na ba point mo mais tikali to tika on dirait na 3 points parce que maturité peut to lobeli on vraiment la profondeur te mardi prochain to me kaso to kota suna profondeur to le belango parce que les loso qui ba conflit parce que ba baza ba immature hein maturité ezate responsabilité moko ezate mona likambo moko ça noka problème tant mo bazo expliquer yo ango tali vraiment le bi yango kaka veme panzi bino yango kaka mo nyelo boboino bomino libala yango kaka hein to meka vraiment na bisunya nzambe to wa trouver solution pour ba conflit et la soutenir ba foyer na biso ba problème écolongwa te bien parce que en tant que nous vivons il y aura toujours des problèmes mais on est là pour trouver la solution parce que avec notre Dieu tout est possible. Oui, tout est possible à celui qui croit. Ce que nous disons, que Nzambe azaye ya na nyonso, que Nzambe azali boso na biso solution kozala. Ya mwana vraiment Nzambe alola vraiment apambola bino bobo sanate tozana COVID-19 pour ezo combattre population monde entier. Sokola maboko se protéger aux la contaminité au contaminé pe bandeko na yote. Nzamba lola vraiment pambola bino nyabite mama grâce le basuka pona to kabwana bandeko malheureusement to na posa to kabwana bino te mais tant na biso mezo permettre les sociétés nzamba lola vraiment apambola bino vraiment abondamment bobo sanate ko partager la vidéo bandeko balandi biso te ba kota ba ya kota na retard ba ko mona vidéo oyoyo bako mona partage au peu sur bango partager tindelango bandeko mususu ba komi ko mona mote afin que atana ba air mususu bako kozwa ba vidéo au peu na bandako na bango nebiki kusuma bango partager aimer commenter s'abonner yango tozana moposa poto continuer kozala toujours pene na bino to memela bino esengo oyo tozokotisa na kati ya bandako na bino soki tozali pamboli mpo na bino s'abonner kende activer j'aime esala biso bien mpo toyeba mosala na biso oyo tozosala soki ezoplaine bandako na bino mpe mabota na bino
bapapa nyonso bolandi biso na mokolo ya lelo nzambe alola apambola bino nzambe ya Dr Neto oyo apesi biso espace oyo apambola bino vraiment eloko na oloba cause effet solution toza awa mpona kotrouver la solution ata bovandaka en foyer soki papa abengi to mama abengi ezala sujet ya dispute te na kati ya ndako parce que mosusu na bino mibale bozwaka vraiment ta wana te me occasion epesameli biso mutu na mutu asexprimer toza wana mpona koporter la paix yango wana na efite bino marti na fete juste bozanga te mpe nabakisi koloba boye na nyonso la prière c'est la clé la recette de toute chose kotisa yesu na kati ya ndako na yo na kati ya libala na yo tu seras heureux avant olala bosala prière en famille ezala malamu na temps oyo toolekisa elikia na biso ekimelo ya solo ezaka yesu masiya tika psaume 23 1 à 6 etambola na bino ezala partage na bino que le Dieu d'amour vous bénisse bobosana te toza na radio télévision Christ vous appelle